ngana yemba kuna nzamba lola utika ngana ganga kuna nzamba lola utika ngana loba katina mokili ngana zala kinde faible kutu bien ngana zala kinde négligé kutu bien ngaba benga ngazoba soba kutu bien ngana zala kisangwale kasi nzamba lola alokota ngaye nzambe oya lola alokota ngaye alobina ngaye ngana banga te alobina ngaye ngana lenga te ayaki na mokili mpona baoyo basanga kofana kolokota mpona baoyo basundola alobi lisusu kenda akoma nyonso na ngai akoma papa na ngaye akoma mama na ngaye akoma yaya na ngaye otikanga na yemba mpona nzamba lola otikanga na ganga kasi na mokili nga nazalaki nde faible kutu bien nga nazalaki négligé kutu bien nga babenganga zoba kutu bien nga nazalaki sambale kasi nzamba lola alokota ngaye alobi na ngaye nga nabanga te akufana kolokota mpona baoyo babwaka kufana kolokota mpona baoyo basundola alobi lisusu yenda akoma nyonso na ngai akoma seke na ngai akoma force na ngai yende protection na ngai lelo ngai asali nini ezafuti nini ngai nakanisi boyi biso tokoki kobima bapara mokui ya buzoba na nsima ya makambo oyo nyonso ekomi ngai nadinga kobenga mwana neyo benga gesu oyibisa ye ngai naza na posa ya kosolola puisque soko totiki boyi tokobima baboti moko zuba wana za nkala frère uladi kalum ye naza komilubila naza mundu nakwa kuvanda na makambo lukula kizengi te ibakata bukomi kutianga lukula mwana mbuya bukomi kama tanga lukula ile kumkuboya kusakanira ya sakate naseki parce que nani ngwa sakai nayo nani sakai nayo emani oyibika imani yakina ndako yoji bien imani aza uza kutuna kasi ponga na mone mani kala imani ya zaya soto yo no bika ye na ndako ayeko sala nini imani ya ye na ndako imani ya za kubana ngai tata aye awa poa nazana likambo fana solula na yongana tali gauche ni tali droite namoni lorita zalité elibina ye duba keti mwana na yo 17 ya zalité elibina ye duba lukule 17 ya zalité na iba nini yo dingi lubida ngaya kalum oh makambo nyonso nazoluba kaso oyo kakane yote otiki nga nde milubila oza encore frère kasi nazoluba na yo makambo yengeso te kizoba yimanga mpenza nde yango oyo nini bona lali na balabala nalali na ndako nanga mapeza bengelanga ngeso aya tusolola ne ye fakiske ye moko akenda nanu kumona babukilo ne mwana mwasi nini akenda umona nani baboti ikisiri asolula na bango akenda usolula na bango asolula na bango po oyibi soko tofandi tutiki uyimemi babukilo wana
naza kubanga lukomo kutianga isinga na kingo ndeze pala ka bodi bupandre ngai papa loba likambo yango te ayaki yo yambi ba ifo abaya wana pasiteri olobi mani na pasiteri baza ya kuta pasteur o wapi o ka moko abiso to yebi pasiteri yo gesu na yibite conscience kezi conscience coïncidence yo bangu bibali ba kutenedi ya pardon katana explication des envoyés na clarté ye emani bakutana na pasteur wapi baza bandeko na pasteur baza ba camarade na pasteur azali bade kute keti pasiteri vedidi ndeye mani aza uyibisa ngai pasiteri akamata ye na njila aza kuteya vedidi amuni mateya presi nani keti apresi ya pasiteri nga aza kupresi interese ye nde bakutana basoluda bakutana na Krishiri emani bamunana na Krishiri yo yibia bamunana na Krishiri nani Krishiri Christian nani Krishiri ko ayake ndokutana na banga ya saba ndenge ye mwasi ne musa komna zeni kutanga kama kama mwashi mususu ye wapi nani apesili yembo longola na nukanda na nani apesili yembo longola na nukanda uzulu bani nazana posa ngeswa yana solo ne ayabuye bengali ubengela ngai ngapa ezansazi usali nzambe abenge ulo bani ukendo tia mwashi mususu ulo bani ni ulo bani akende kuna ko nabenge kama mona ibisakene na famille mwasi na ye ye mo kakendo yibisa nani baboti ya mwashini ye kunya Kishiri ponto ke kana bisote lokende ne yekasi boyo mutu zo puya kama kangu yibuzuba o yibite gezali soni geswa za mwana nayo makamususu kokoma na ngope nakanda makasi geswa bala Kishiri abala ye meyo basi ongana kanga na yo na hotel suki za kapezemi mbe kutana kama kamba boyite poka ekuta kizemi te wana ta wana ngasi ne ngana financier bakutani na exi mon dieu soto bakutana ke elekai na ndenge nini yango kutu nanu te kuna na bujana yi siko ngana zingina ye mon dieu yango ye pe pasteur gesho ngo alika koteya kana na ba radio po benga nde ba client alika koteya kana ba TV aba kutenza na njila oba kutenza na sipasi non fate ya kana kati église na ye ba problème on kutu tozana ngo ya makasi nanu o biso to bombi na ngana yo to yebi to bombi yango te duba alalinga bakse biso ba problème mususu bango ba ya na mani ba ya ko sala nini ba ya ko luka nini pa na biso aya kusenga ulimbi Brim siangwa kusenga asali bizuni kamudini ya mapi nana sai bisoni ye pasiteri na yebi pete yo solo ngana ye makambo oh na solo ane lokote na solo ane elokote kaka biso mibale nde to yebi makambo ezoleka entre ba mwana na biso na ye pasteur na lobili ni XT na lobe ni mutu na lobe pe ni mwana po ayebaki relation moko eza entre na biangi ye moko Krishiri na biangi Krishiri ya kuruba ngai papa na lingi relation wana te za relation seriri wa tuzala kiki makangu te kimakangu wapi ngali bala nde sala misima me kovanda ndako moto botaka deja geso na kanga yo kasi ate tuzofanda ndako bokutu bana ni te tusaka kaba makangu soko komi tusaka makangu soko komi te bilo onyo sopesa ki deja awa toyeka po tokenda kwa nzambe soko komi deja makambo ese komi deja ese komi to bandu uchaka kanda tiwa po mwana nazobota maza koko na biso naza desi gesa za msali naloba neni naloba na be akende pa ba isi akenda pa yo kiloni ye solo le nazo yiba te nini kuyeni sima nini kuyeni sima lala pena na loti na sombi kwa mamu ya mabe
Kendo zongisila bango. Bandi la pongi kendo zongisila bango. Hein? Na yesi bango dia su kwanga tena so mi kwanga na kanza kwanga me ebi makati bantolola. Soko tolula dia na nguba. Ona zali na nguba ngo. Ndo tolazaki kala nguba tena na fumbwa. Seki na pona mwamba wana. Siko yaya. Yo siko moni ndenge nini. Na makambo nyonso bayebisi yo. Ozoyamba bango mpo basengo pardon. Nalinga na jamba bango. Na makanisi na ndenge na kanisa. Kanji kisiri alubi na meka kujamba mtu te. Tema ni ndenge ajiwana ameko tesi shuma kuna bango. O pasteur ameka te. Shikawa na yibite na kumilikula mwana ya mki. Na kumilikula mwana baza kushukula. Kwa bino bana ya basi uzala kama jela. Taranjila oyifungwami ya mabi. Taranjila oyu tutieni ko ndenge kumusa. Mwana walanda. Soit zaina ndako nga permettre te to so masolango. Mais tia kuna idée na yo ndenge exila lobiki. Ko yamba bango te. Yo za papa na exil. Yo kama loba o ya lobi. Yo peut-être ngala za tata mwasi. Naza pour exil. Toko yamba bango te. Pona lingi ki camarade ngo pasteur bango na humanité. Ponenge zana moto ezana kate tika nika bacha pétrole bacha almet. Alinanga na to sambwe. Ali nani marina to ane na ndako ayiko yinanga. Na lingi muta yinanga te. Ya manu. Oza mobile. Nazali mobali talalaji na kumina yangu keti lajo inaza kuma na yangu nani ndemini naza la jango saini te la jamba binozo kufa lelo mambo za kuya na mtu ezo ya kasipona ni ngo o senga no pardon panzambe po ngo kende muto akufa azate na kufa pena makambo ya mtu kasi likamunyo sezwaka solution na minute ototika ixi yemo kwa yebi lolenge nini azokene na makambo biso to soutenir ixi point barre tellement utili point barre na dubi elokte na dandi bini koma kosenga kasibilaka na nzambe elekaka te bapromesa nzambe elekaka te kamosi Peki ngapi nazo comprendre. Ne bati mbolo lingi nini kasi te. Comment na to bati gesho kanga mini lokwa sonzo. Ana nda kupa koma uyati. Siko yazo azo ya nanda kukuna apesa na marina mbote. Pona ni vous permettre ngo. Hein? Poni vous permettre. Oh. Alika pesi mbote, apesi marina mbote. Tata mosi. Yamala mo seza nini marina bimasu libanda te bon de surveiller bon de contrôler ba sortir na ba entraîner yé parce que là c'est pas bon ngapa na côté nanga non ça l'effort na kabola ka na gesho parce que comme le quoi li kamususu yi Deutéronome ngo zo yoka te mama atiki banzazi awa atiki bazorin awa akio kanga makana na yepuna ni pinto ya pinto ne wana ngata ba te na kabola bango en tout cas na kabola na lingi na relation na kimukolo te na boy d'accord yo surveiller nga marina yo mo yebi déjà ndinga zali surveiller contrôler pardon peut-être tantine ok c'est bon unazama lola utikangana loba katina mokili nazalaki nde faible kutu bien nazalaki néglige kutu bien na babenganga soba kutu bien nazalaki sambale kasi nzamba lola alokotanga ye nzambe oyo alola alokotanga ye alobi na ngai ngalabanga te alobi na ngai ngalalenga te ayaki na mokili mpona baoyo basanga kofana kolokota mpona baoyo basundola alobi lisusu akoma nyonso na ngai akoma papa na ngai
oumeli bokwani bakendizaki notubi kongo kuna liboso oza mpe pale kolata basenglo te nozopekiso biloko ekangi yo nzoto bo ozomona te koza pale motu nyonso acomprendre ka état d'âme na yo hein? Ça va? Ça va. Oh, mère. Bonjour, maman Nicole. Bonne. Bonjour. Comment va? Nakoma. Ah bon? Ok. Ngapha lesinala la Kinshasa na bane kolika na nga no ketela kamera na mo boui. Oza awa. Oh ouais, na King. Ah kala, ça fait longtemps. Ça fait très longtemps, maman, c'est plus le moment. OK, merci. Merci. Ça va hein? Ah, ça va. Ça va? Oui, bien. Non. Oh, azopeso ça va défendre. Tante. Namuka ndi bosololi yango moninga pe na kosekasa. Oyanga famille papa totalela kayo. Oyanga famille papa totela yo motema. Yawe yo taba chipe sika sewe salaki. Otaba kushika na sanaki maloba. Soki ngana kamisi di mai na uti. Etindi ngana yemba. Na mwana pate. Na mokonzi mokonzi. Asali nini Eza futi nini Je me sens besoin de comprendre les au Manazali. Papa na bango. Akolo babongo na ndenge ni. Je l'ai appelé. Na solo il est bien. Aluna na solo na tante ya péchanga et puis ba obisanga quoi. Et après je l'appelle, on a dit papa ndinto ya non et puis avec un ton. Non, il m'a dit na posa makamwate. Que nous solo na makamwate tout ça moi sina yo tu n'as pas. Je sais pourquoi na usenga na ya ko solo na bino et puis na bo ya kona kende solo na moi si. Un bon père. Même nga pe na udinga te. Ya kendo solo nuka na mwasi. Même nga na kudinga te. Solo na nuka na mwasi na yo. Pour moi, ce que tu as fait est des bêtises. Oza na mwasi na kati ya ndako. Oyebi ba point fort na ye. Yo siko kende solo na loba mama. Nga mobali na yo eloko na sala te bandana ozala mwasi na nga na sala yango lelo. Eki yo solo na ye. Ngesu. Iloko zali wana. Siko na complication ya mwasi. Na mwana no longola zeme poni nini. Ngana kata complication le vérité. Na dingi na jouter. A découvrir en ye mon côté. Kalo. Ngana dingi na jouter iloko moko. Na iloko itata wana sali. Ya zali muboti. Na kanisa pasho ya yuki na kati ya mutima ne. Eza ntango mususu ndenge nga pelikula tate yo vene yuka. Biso pe toyoka ki passe tango de bagna biso bongo. Alors Moni, photo yo sikoyo kamata nde makasi ndenge mama ni yalobi solola sikoyo na mwasi na yo loko solola de ye mvue avoué kasi alubi na mwasi te ozwani nga luba te aza na coupable culpabilité yoka nzeni aussi bongo et vous allez moi passer. C'est nga mona ya oyebisa okendo sala nini makambo na bango ozobima manani ozobima manani na kati akendo oyebisa kama na yebisa mwasi na yo ke likamo na sala te na ville le kweli ngai ekweli ngai qu'est-ce que tu as fait non yebisa ye kaka yo vandisa mwasi na yo yebisa ye ke makambo oyo nga na ekweli moto akobombaka eza kaka yo moto akoprotege ngai eza kaka yo omoni protection ya mwasi eleki baprotection nyonso po mwasi nde eza nsolo baprotege mobali na ye ata azoboma ye ata ntango azoprotege azotia embeli ye akoprotege kati na suka
ministère ndenge eza wana po soki bato bayoke paster asente epuis osente mwana église te bamama nyonso babangela mwana bango epuis osente minere tino ozobombaka wana bayoka kaka lecteur fale otalaka carte lecteur so ozokutana na mwana mwasi okangi yango foto bien akosa dati to ndenge non eza bafille bazodéveloppe par rapport à son corps il développe donc bazodéveloppe mpe na mboka mpe ya nyonso ngulu na kapela ya nyonso la mare na nini na super lemba wana biloko evivre free moto ezokolisaka bana même le jour où je suis tombé par cette fille je me suis après ntango aserisilaki yo ndenge nini ozoyoka te yamonaki ye lokola mokolo 17 wana eza nangoka batieka 1 na 7 mais ntango azomoni bazomonika esili bana nde bazokolela ya manyata biloko evivre free je n'ai jamais trompé ma femme je n'ai jamais trompé ma femme mais il m'arrive maintenant je dis ça et puis okosi ye pe te tala ndenge ukondia tala ndenge ukondi oza kutalaka mpe kitata akondi kaka physiquement spirituellement aza monene po azozwa mwana mosukala même spirituellement je suis très eza mpe okondi spirituel aukome maigri nde aoza wana kukome mpe maigri même spirituellement okoka te sala barepentance ebele sala barepentance ebele yebisaka nzambe na sumuki yebisaka nzambe yo moko olobaki mon serviteur atombera 7 fois sikoyo mpo priere wana ezala exaucé kende pa mwasi na yo solola na ye mela mai nani mwana wayeza aya susu ne bilio wana pese etika melaka akitisele wana libuma mpe ya koyungola yungolo kanti ya fleuve biloko boyo nzulusa biloko kati pa moto azomona kaka ngeso alati kitoko uye ezotambola nzoka kule jipon yaza courage de jipon te libongo kweli mwana wana ndenge tina ndenge teyaka na église seku mpe otalaka baseli combien de fois nous sommes les hommes de Dieu nous sommes tentés combien de fois papa yo yebi nde bamona ata neti mwana mwasi afanda na nsima na biso wana mwana mabe ozoyokisanga soni nakuya mpe les esprits les mauvais esprits sont là pour nous tenter un peu partout même ile yango moko badevole mais pour les dominer pour les détruire évitez pas ça Daddy papa non mais dis toi pasteur toyoka noter soki ozozonga chaque fois pour reprendre la même chose tu dois avoir la foi n'est-ce pas nazongi mpena nsima te dadi yango naye nasolola na yo mpo nayebiki nzambe osambela nzambe nalobelaka o mingi mais ça va me déranger so chaque fois tu te plains nazomona ke naboti mwana moko na makambo ya nzambe mais ayekoli kondima na nga te vous savez un jour les disciples qu'est-ce qu'ils ont dit Seigneur augmente-nous la foi vous avez besoin que foi nous allons augmenter mais quand il y a des choses désespérées ça me dérange fais comme ça il y a un truc ici merci on a informé Daddy Ngai par la spirituelle qui la chiesa ok tu vois mon émotion mais vraiment Nzambe je ne sais pas ne sois pas émotionné Nzambe ça n'a jamais injuste on doit tirer la fidélité non ne pleure pas ce qui nous a banni Nzambe à côté de la destinée ce qui nous a banni Nzambe té les Nzambe ça l'a raté je t'avais dit encore de l'espoir pour ceux qui vivent mon fils oh le pasteur non ne pleure pas l'homme de Dieu ne pleure pas oui c'est pas ma femme. Pardon? C'est pas ma femme. Écoute. Quoi ça veut dire? C'est une fille de 17 ans. C'est pas ici. Pas ici. Moi, si il y a 17 ans, il y a non, ne pleure pas. Yoka. Moi, si il y a 17 ans,
aza mon église. Aza mon église. Aza mon église. Dans l'église, aux pasteur. Et dans l'ibanda, aux tireur. Frère, même un joueur. Un joueur, nous sommes des tireurs bien kota. Donc, spécialiste, frère, dis-moi. Bima. Bima dans le Bima. Frère, dans l'évangile, la condamnation. Mais Bima. Donc, on s'est assemblé de ce jour-là. On a dit que papa n'a tchésé. C'est mon zouip, ça m'a tchésé, ma libanda. Hein, frère? Mais vous êtes un serviteur chien. On s'est dit, frère, permettez-moi. Bima qui est des frères. Bima sauté par deux soirs, et puis à 17, on a vu qu'on s'est déjà prison. On a vu qu'on s'est la prison. Normalement, on a sa prison. Frère, on appelle ça autoli, n'est-ce pas? C'est pour cela. Si auquel il banda, et là on est aux 8 pas ici. Dis-moi. Donc il me voit. Frère, où est colonie? Le temps où vous avez dans la ville, il me semble l'oser colonie. Non, au moins, tu sais qu'on va voir. Au milieu de Colosa. Donc, on a fait ce séminaire dans le but, tous dans différentes sortes de serviteurs de Dieu. Ils ont des serviteurs éléphants, il y a des serviteurs chiens, même publics. Moi, j'ai 17 ans. Attends, moi, j'ai 17 ans. On a dit, Dieu m'a dit pourquoi tu as abandonné. Frère, frère, na mamanza bien gifler. Mon dit m'a abandonné. Comment on a dit ça? Tant que nous on bilamba kuna, on va être abandonné à battre. Na longo kombo de tout. On tire la gueche. Parce que frère Guécho et puis frère tellement. Mais comment ça na moi ça bien? Hein mon frère? Où ça na moi ça bien? Donc ça il a pas ça mon qui botalibanda. On dit mais aussi maman mais opère le ministère. Hein? Liboso ya nzamba osamba ndengeni. Yo bati nzamba ti ba kota lola eza batonde ko zanabana. Li commence à combattre la sainteté. Quand on a la crainte sans parce que le paradis existe. C'est de la honte. Tellement. Frère tellement qu'il est. Dans l'évangile la condamnation mais ça fait très mal frère. Ça fait très mal. Mon coach qui mon dans tout temps au tire que c'est moi. Frère, au tire que c'est place. Ouais, courageux. Franchement. Tellement. Il y a un hôtel en côté. Donc, Oya Penza, Yomo Oya, dans quel soum, Oya, dans quel soum, au côté, au foot, n'a pas de mots. Donc, après ça, il y a un petit moment avant. Mon ami Moussala n'a pas de bon frère. Mon frère, pourquoi son plan c'est les soum dans la Yankee? Mais ça, Kouya pour lui comme une logique. Et ça, Bible. Et ça, mon Bible. Soudan, soit aussi soutenu le soir de la arme. Bima. Bima, frère. Bima. Bima n'a l'ouïe. Pour moi, tant de temps, qui ne connaît pas qui ça la soumou. Aux autres qui n'ont courage, mais conseil n'a pas sur ma lembe au bout. Mais courage pour ça les sous. Kene, Bima. Nous avons un sous-pasteur, frère Guécho. Zonga Boyi. Zonga. Frère, biso toto kola. Fanda. Tu es son de la vie claire. Asa très sage. Très intelligent. Mais le loco moula tamaka. Maman, aussi la ebi. Ayebi que yo au témoin la masse sous elle. Si vous voyez c'est des points. Frère, mon équipabilité. Le ressenti équipabilité hein pour y moi sinon. Frère, qu'une seule condition. La Bible dit ceci. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Mais celui qui les avoue et les laisse obtient la miséricorde. Vérité,
Yango eza Christ, notre Seigneur et Sauveur, Yesu Masiya Nazareth. Alors oui, je suis le chemin, la vérité et la vie. Tu dois dire la vérité à ta femme. Même si à mathématique, mais je te dis, tu es un serviteur de Dieu, tu dois dire la vérité. Ce qui un jour a eu quelque chose, yaya, le kuta, va finir quand on dit. Et ça, le quoi la potopoto, les tous au finango, à bimana la ligne séparatrice. Na bébé le homoko. Tu dois dire la vérité, tu dois dire la vérité à ton épouse. Et moi, je te dis, on va vérifier ensuite. Maman Irsile, c'est ça que je te dis. Kende, soit ici, moi, sinon, vous allez le banza. Naloba, Katina Mokini, Nanazala Kinde faible pour tout bien. Oui, puis il y a un téléphone à l'obio, à Zokokane Karate. Yo monte makamonde ezo kende zo senga biso moto ke sola na baba. Bon, tout ça. To kende. Tout ça ni. Vaut mieux. To kende po mon makambo ti si la yo bango na bat église, akeye bango na batanzela, to bana on pe lokwa baza bata courage. Ye moka ko ya pe mama na za nzema mbali na ye. Vaut mieux ameyebela ngo avant que mon mobile na ye akumbisi mwana batu zemi. Zomona. Je zo yibate na tomona na tata wana simande to yoke no mona ye mwana osinga zo ko pena do net elephant te petit na ngapenza comprendre d'habitude na kina lelo so beti mutu te petit na ngo lia rien ngati na bimaka boye ba place na kenda terre tala lelo emani prêtre mani prêtre d'habitude. Ah, la réa mokondi, là où ça, là, donc ça, là où ça, tout. Mais père allez. Mais mon double, Bible, l'obike, la timbon, on a nzambe, les bossos, on a bibo pour nzambe. Ah! Da représenter mon roi Satan. Mais père allez. Vous avez tout là. Mais père allez. Mais bon, vous avez des démons, on dévoile le bar, bon, le démon, puis non, bon. Ah, mais là, père, vous avez un ange, vous savez l'argent, donc vous savez l'eau, vous vivez, vous savez rien. ibandeli musolo ebandele zanga na to bimi to ke nzamba opesa biso mayele nini to kino eza makambo yisoni yaya ata tuza okuraje ke mwana atombi nereri abuti ende nga komi ndenga ti mwana ibatuzimi oui tukukama takoko tubuite pour ça ne biso ezala ki makambo yoko mais tala na personnalité sikoyo tala personnalité mutazo a osala ke personnalité na biso beba makasi eza gesho mo poizo bomba mais siko biso peto ke na famille to lo bana bango boy mwana bino abotaka te tamu susi yango mwana moni ke ko wane ko pedi se susu moto makambo olubande ke mwana bango abutaka te oh bazo dinga babunga nani bazo dinga kako bagisa Jusqu'au kantsepesa maye to lo bandeni bwaka di meti ni chance umona ndenge moto pe yo nso bwaki li meti na kati sens ne pe e pelate e loko sala ke moto e pelata na li meti eza effet ya ko tchabu ko sangisa kasi wana nde loko di musala esi ngana zo sangisa tiji na carton iloko di musala yango tata wana ni ayuka penza ke olubi yango na miso ni yeke mwana ne yonde ngaza bui abuta kati a même temps ndenge biso to solo na nkeso ça mani prêtre ça va ta danse ay mani mani prêtre déjà aussi là ndé non qui ne peut leur zonga te non qu'il a la maramba bakoli nanga mais je pense que ça va me prendre du temps et en plus de ça avec les courants et awa nada nazo kokate tu vois non fan na flat moro boy non tin de l'adresse na WhatsApp non tin de l'adresse celui-là a besoin loko oye non otiki la ngako oui isolé nga pourquoi na je bi ça y est parce que isolé nga est-ce qu'on va pas les gars na kotina yo na ndenge yo momo ke molo bateke o isolé nga no vanda na place mo boye no peso
Et si on va dans un peu numéro, on dit qu'il y a un peu Papa, est-ce que on a un cotinda? Cotinda, mais il y a quand même. Nazoye bisaye pour Azaliki. Il y a Azaliki qui a envoyé Bamtaliboso. Et après, plus tard, Boroye, Banoki pour n'être pas pour un mois. Non, ça là juste 5-6 jours. Après, j'ai envie de me respirer. J'ai envie d'échanger d'air. Na kanisama kamucho. Grossi, place na ofanda. Ni papa, ni maman. On a mis tout le monde à Yeba. Nini izangi mwana wana pasolula na baboti ni yeke tukenda na l'hôpital ngai bamuna ngamalamu mobali na ngape bamuna ngai bamone ye malamu tozi la kaka mukano yenzambi kaswana ba osenga ba baboto osenga ba ka bakazonde yoke de botsa yo pe babotsa yo toti kabilo ko wana to sala bui tukenda me gano dinga yonde mutu banda na kuluba yo kutu koloba note yo vanda yo kaka basoni tikelanga mo pena na lobango tina suka so moni ke na pesi yo courage passe olobi ata mo mokie gesho kumisi biso donc biso donc tukuma lukula ba jiji na kati ya tribunal poto kendo kati makambo kule constitutionnel a komisi biso ba yo kule constitutionnel koko na tazo bota mafa bota mape ya kukuta kimia soki kimia ezate na bakoko kimi ezate na libala eza mabe tika mwana wana ntanga zobotama aya okuta seye makambo nyonso sesila tokei papa kaka lelo toze yo lingi tokende lobi kaka lelo tuni na ngazo ko monite kama tena nga sandale no kai sandale za libanda eza libanda sandale na komo la tsango libanda isa nini ya mpuku moko azoleka azobenda ngo azochange en place on azongisi yango ya changer nazongisi en place nango achange yango azoyuka nini azoyuka ngo ntsonga nini sola makolo na lodi na yo isala makam na zoyi biso okinga okay mani courage usala ngo za ngai mani ngapona yeba ngani mna encadrer yo te tala simati mani no bengo mani na yeba oyebisa nga problème ya te na oyebisa yo mais siko babi papa na mama bayeba te oyeba pe ke mutu so mama oya papa na mama papa leki te nga na oyeba mais faut yeba pe ke mentalité mutu so abimi libande ko mande mususu ana ba makambo na papa nda pe na réfléchir za mutu libanda ko nini angola bo angola ya mboka te beti nga ba na secteur ba yocation ndo ba mando feli ba vie ibo ba vie izebola secteur nga na vandi ba vie bobo bokole ayama pala nga mona secteur ba juja père les angola père Martin Kamba angola père ba prêtre mais yene nga zana ana vision na mambo na yangola muso akitenda ku abomba ma par rapport à idée webi mambo yena mona bokoli binuti bodi boyiko wana ko moki ma mususu bona éducation na ngai ba père na bino ba mère na bino ba donc ngam auto musabino ngam pesa bino courage mobile fo loka papa leki yo bima te yesi go abimi yo ndeska fa yo bima obenda biso to zata ba Belgique ba Paris wana zo loba mais lelo ye mani awuti angola aye yo bima te ngana ko pesa conseil mais yo étoile ndo bimi me faut ba ke conseil zanga ocha di papa moni biso to zali mikolo na yango soko di kamuzali vomi kuba natangu mususu mwana akokaki supplémente liboso na yo nde kumona makolo na biso tuyi ezali mai sopani toluka tubatila reputation ya mwana azali musali ya nzambi tobatila reputation ya couple na bango yo oza tata mokoti pamba ta Papa Chou, wana uza kubatira reputation ya mwana na ye ya famille biso to uza kubatira famille mon père la famille nyonso nzela tolini famille za na kimia yango moni biso famille kuzala na kimia te mwana yo azali musali na njambi te mutu oyo azali musali na njambi akuwa kutambula ndenge ye atambuli te atambuli na kubanga njambi te soki abatami batu ya mokili ebomu njambi po tuza kubatama batu alors lelo tubatami batu lobi na njambi njambi pe kubatama ye mai si supani omoni makambo oyo ndenge ezokendela eza likambo ya biso baboti totia mayele tosangisa mayele toyeba ndenge ya koboma moto yango biso toyaki yo solola na mwana na yo oyebise makambo oyo ndenge nini ezokende
mobali azoyiba te ndenge nobanda oyibisa mwasini me ndenge abimilaki libanda akeya kanti mwana yangani ya muki asunga pena ndako akaenda kuyibisa na mwasi na ina kama daki mwana ya mukia na tiye libumwa chikawa lukula yo zaliboya tutana ndenginini kusepare parce que moi je suis chef de famille mais chef de famille chef de famille yo mtoko kata likambo malamu papa mbata biso so toye awa yo yebike biso tofuta mbongo libala malamu totikala na nyongo te ata limeti o totikala nango te mais lelo ntango likambo ekweli bacouple oyo toluka topanza te toluka totia kimia bosangisi ezaka mwana wana azaka mwana ya mwana oyo batie lizemi kaza mwana ya mwasi wana ya ndako lokwa lisi yokende solola na ye mokonvaincre ye lubini mwana oyo batijemi azali lokola bateki bebe wana isili moto akobokola ye papa moninga naza simide naza kokuluba te mpo tuza biso na biso fautif parle bien papa Isu je suis fautif alors naza kuka kuluba te yango wana muni natiki mama aluba ngape naza kutala yo zali mobali lukula ngai siko papa yo yebisa biso te na okende koyebisa mwana nanga mpo makambo eboma moto nazali na familia ngamo na kutambula na ibisile ke oyanga yebaka ta soki na te nazali mutu mama sika yo nde tata obota yesi yo nde tata ya prisili asololaka bien na yibaka ta yo ozali tata yibaka te azali mwasi azali tata mwasi azali kilandi mpo oza koyiba valeri ya kilandi te mpe oyibi valeri ya yibaka ta te prisili wana tiyo muna ye azali wana mama yasi ya krisili ya bukula krisili te muta bukula krisili ya bakata na laji oyo yazana yango wana na ngakuti kuzunga na makanisi ya mama na yete po makambo oyo bilo buyeku nietika na mutu na ngai ngana kwa kukata yango na kwa kukata makambo oyo te soki ibakata akati yango te papa Su nazali tata ibakata pazali tata jambia tiye mwasi kanji na makambo oyo ibakata azali tata lulungula ibakata te lukuma kutia ingana zali tata basiteli yake kusala mabi ngana zali tata soki mama ya krisili ya zalaki awo ndele lu soko tozo solula na mpamvu zana batu kutanga kate kombo ya pakisteli po batu bakuyuka kusala malamu ubete masolo lokumu zolongo zaka ya mwana na mwana lokumu zosila mama dukumu ya mwana ngela kusila mesoki na landili yo natali yo na kibumama uza kubumba nde mwana kwa simba akabululi soki asimbaka bibilia te mama na bibi asipo asimbaka bibilia yango moni azana soni ya likambo sasa ki muta biblia ya biblia te kutumbela ke patike cha bali mwasi yango mwana wana akubenga bisoko benga yo koko tena uyanga ngo kisiri akubati le oya be mwana nko bakate ni ndaku na biblia papa tutika ibakata nazana ngamonte nazali ngai na ibakata Krishina mama ni yaja na kumoshi me mama ya ibakata tata ya ibakata ngai na Krishina kasi ko ndo moni ngape makoleza ko sanga pasi na kanze so na yena uzwa solution te solution kwa kama te ngubulite so ko luyibaki luya pwana makambo yo fale lulubaki papa nde tuza kuya boy byanga neki na yo hawa mama bisolela mbongo babenda nanu ne yo tata po yo nde mutubu donde boliaka mbongo babenga bino nyoso supoto ndo rebala lisumwana te mama kutia maliba mabite kutia maliba nani kunyenye manyo kalonga bimsina kale wale benja tendenga kumubiri na yo muyuki yangu te papa si uluga pena mosi na nzara mubali ko papa yo za kumutela yo akotela muninga mbali akotela yo ala nando telefoni natia ina na telefoni bisoto ke na nini na kuwa bisoto ke bisoto otake kasi yo lokwa bo ote isi na ubandira kuteya uza kuteya bana malamu te mwana za kutsala musali ya njambi aza kutunaka kukendaka kutaka bana to kiasa na mwasi te bandolo baba na nini okay so ndio mwasi azalaki kutumbula pute ya mama Krishidi te uza kuitike bana madame njambi ukisisie
makambo ya nzambi te yena sulia de kutambula na mochi netima ya mwasi yiveli lusa iloko te malele. Bon appétit. Ouais. Voici. Mais bon appétit. Emmanuel, tu m'as appelé pour qu'on parle. N'est-ce pas? Alors parlons. Parce que si je t'ai appelé pour parler, donc je peux pas te dire bon appétit. Emmanuel, sincèrement, priorité dans les acquis na yukao. Manger, c'est accidentellement. Milo batika ngote, on ne sait pas héros. Na beni nende bakati libumwa. Na milier là. Moi, je suis là, premièrement, parce que je veux t'écouter. Ok. Bon, l'autre fois, je t'avais dit que Makambo pasteur, comme il m'a fait proposer na Kinde. Oui, et moi, je te l'avais interdit. Na Kinde qui? Ça m'a tout le penza. Non, mais sincèrement, tu m'énerves. Bon, voilà, en fait, on a causé avec le papa. Tu souris na papa, tu es biché qu'il a un problème. Tu sais qu'il a un rata aux abouclos là. Non, il le savait. Tout le monde nous solo non, s'il te plaît, d'accord, tout ça n'a pas. Comment de manière officielle, t'es quand même. Non, tout ça n'a pas wanati. Tout ça n'a pas wanati. Le pasteur a expliqué papa à Soula, la Ursule. Mais après, le pasteur a bien hier le soir pour me dire que le papa a décliné son offre. Aligné ceux qui attendent les camarades, ça m'a aussi qui part à sa femme à la maison. Et mon pasteur a il me demande ce qu'il peut faire. Bon, toi étant mon ami, je me suis dit que je peux t'en parler. Oui, effectivement, j'ai une idée géniale à te donner. Qu'est-ce que le pasteur doit faire? Il doit prendre Ursule, n'est-ce pas? Azu Ursule, ayenaye na flat hotel moko, à fouti flat. Ok, je pense bien qu'à ta chambre numéro 20. Les chiffres 2 et les chiffres 0, c'est magique. D'accord? C'est Ursule. Azu, comme tu es son associé direct, aye na yo pe na chambre wana atiki wana. Yo na Ursule tête à tête. Ça va? Il y a que culte à côté. Ou soit aye ko intercéder de Kolangomba quelque part. Après, yo ovando sa Ursule que son homme aza réellement mutoya kansarate, aza mutasara ba bêtise. Alors qu'est-ce qui va se faire après? Ursule sera choqué de comprendre que son homme a une aventure avec une fille de 17 ans. Ça va la blesser. Ça va? Ursule va commencer à pleurer. En pleurant, alors il y a un torse. D'accord? Tu vois comme les femmes vont pencher un torse à mon bail. Et toi, tu vas commencer directement à caresser sa tête pour dire ça va aller. Forcément que le mot chéri va glisser. D'accord? Et après ça, vous pouvez prendre votre temps de remuer un peu, de vous souvenir de vos moments forts. Tu as fini. L'offre est à bon. D'une manière ou d'une autre, on a vu nos scènes et en fait, tu sais, c'est que toi tu ne comprends pas c'est quoi. C'est que toi tu ne comprends pas ce que toi-même tu es un briseur de foyer. Moi je suis un briseur de foyer. Mais non, le pasteur est un briseur de l'offre. Il a brisé quoi? Est-ce que c'était son problème? Il y a Yebaki. Lui il a rencontré une fille, a proposé à Balaye. Ursule a mis et après. Attends. Pourquoi tu veux que moi je brise ce foyer? Est-ce que tu comprends pas que moi j'ai juste envie de l'aider? Dis-moi un peu, tout au fond de toi, tel que tu es l'Emmanuel, quand tu regardes Ursule, tu ne dis pas que Azalak Alingaki. Pourquoi tu veux que je conjugue ce passé là tout? Mais parce que ton cœur conjugue ça au présent. Mais oui. Bon, écoute, dis-moi vrai. Dis-moi vrai, Emmanuel, il faut qu'on appelle le chat par son nom. Si tu le fais pas, Wallahi, mon ami, moi je prendrai ma langue na pasteur. D'accord, ça. Nakoyebisaye clairement que pasteur, à chaque fois que toi tu tires Emmanuel dans ton foyer, sache-le bien que vous faire souffrir camarade nanga parce que moi Sozani nandaku azala ex nae. Oui. Tu me prends pour quel genre de personne? Je te prends pour un garçon qui souffre na bolinga, j'ai un film moi Simo et il ne sait pas se prononcer ouvertement. Je comprends maintenant qu'on n'est pas sur la même longueur d'onde. Ah. Ouais. C'est quoi la longueur d'onde? Quand il se sépare avec une femme, Alinga Amona moi si on a souffrir. C'est pas moi. Tu sais, aimer une personne c'est quoi? Aimer une personne c'est vouloir le bonheur de la personne même à Taza Musikanao. C'est ce que moi je fais pour Ursule. Donc ce que tu me demandes de faire, nada, je ne le ferai jamais. Va. Emmanuel. Pora, moi... Arrête de m'insulter. Ah, c'est une insulte. Je t'ai dit l'autre fois, c'est une insulte. Avant de dire quelque chose en portugais, il faut me demander. C'est bon. Dans les contextes que je voulais dire, c'est quoi le mot que je dois placer là?
Je crois que le mot utile ici, c'est pora pora. Moi, je te demanderai plus jamais quelque chose. Je vais agir étant ton ami. Cela veut dire que je mettrai ces pasteurs-là, ces messieurs Guécho-là. Naroué Bissaye, là, au coin, là, na tché, devant 4 murs. Oui, c'est un problème personnel. Parce que justement, au mona wapi chéri, mboa kaba mokuwa, au mona wapi papa. Je te dis ça. Tu es amoureux de Ursule. Tu te forces. Yoka. Ah. Yoka non. Yoka non. Ce qui est pasteur wana, ayebi que yo na Ursule vous avez une histoire d'amour. Tu veux qu'il y ait mais parce qu'il faut y avoir part avec toi, il faut y avoir après tout y avoir réellement. Mais ça y est temps pour le royer, on sait pas brusquement comme. Oui, man, tu penses que ces messieurs-là, ceux qui habitent que yo na Ursule, vous avez une histoire d'amour. J'ai comme l'impression que toi tu es jaloux pour mon camarade. Mani. Tu te dis que ton ami, après tous ces temps, a Zoé Kinshasa, au lieu que s'est rapproché, avec. Je veux te dire un truc que tu ignores. Ces messieurs-là, on va l'arrêter tout de suite. Tu sais pas? Bah, voilà, toi, on a état de droit. Bon, quand il y a dim, et c'est escroquerie. Parce que ces derniers temps, vraiment, l'homme est entré en vigueur. N'a pas pasteur, on y a surtout, est-ce que, et comme pas n'a pas nzambi. Tu vois, il y a des détails qu'on va régler. Alors, hier, Aza déjà, parce que l'église n'a pas reconnu. L'État est bien noté. Je te dis. Falato, comme un portique, un perroquet. Papa, depuis que tu veux commencer. Je vais te dire un truc. Hein? Pora. Arrête de. Non. Ngana yibi yo monde ozana mabo makasi yaya mabo makasi tena yibi yangu ndenge bategelaka yangu te yo kwa kama tete yo utina ngana pesi mendevre donc ngana sombi yo moko kolonda ko pe mendevre ewa esa mabo to yo nde somba ngana futeli o mendevre bongo te na tuka yaya yo na ndauna yo ezali kombi mibale ebangu sikawa phana ngaye so utima ko ibisani ngaza ba locataire te yo kudune uzanza ba locataire oya muluba oya yakufuta ayakufuta 4e mois yako ila salati au salati asarete shokia mbele bimia wa kuyana kato azungia wa kuyana kato au bimia wa kuyana kato ebonga zofuta tendele yaona dubaki na udubida ye kanji makamida biangiri yo yango yo vandi na ndako abatu 4 mois ozofuta to mone ngo ndako na yo mais ntango ozolala yebake ndako abatu fin du mois faut futa tala ndenge baza kobebisa toilette c'est que yo mo ndenge ozana omesanisa bango bongo kalo nyonso tisaki baza kuvuvula kalo nyonso bazali awa mpe bayila awa ibeli oyo bayebele tika tuluba yango te po na uya kama tekanda pamba tuluba yango te ato kama tikanda osabelo je yokoga bagata na kuya kukufa buzangifa ni susu yoza kama ba problème soki obengi nga ebakata to so masolo famille te il faut ka problème nakwape kukweya pe nakwape kukweya na zadi mutu laje za kupusana dubu mpanga ba famille ya pasiteri bayaki mambu masobe ba famille na ba famille ali na tata ni ye mama ne na bande kuna ye ba kamati nzila baya ba fondira ki wa bayo kusani badubia pasiteri akamati mwana yangani atidi bumu ngai naluba soki bakwa kusala nini pwa balungula soni na mtu ya pasiteri pwa venidi na mwana ngai za kutete ake kama te jeune fille na libanda atidi bumu naluba soki bakwa kusala nini pwa balungula soni wana ngana lubi nalobia ti pasteur baye awa bayebi ke
baye mpo na marina nde bafuta manza yaya siko bango baye na continue baye kaka bayibike asende mwana yanganya oyo familia ni biso tuyibite bayangu wana bakabati njila bazwi bayawa po bayibisa ngai nakabeta nayibisa yo soki tokwa kosala ndenge ok soki na comprendre bien lokola passer apesi mwana mwasi moko libomoi mwana mokie nde sikoyo mwasi nde na ndako ayebi to ayebi te yango omoni lokola mwasi apase aza mwana biso te baye kosenga pardon babandidi yango awa ava pasitedi abandida yango na mwana na biso babandidi yango awa plishiri ayibi te plishiri akuzala ndenge nini plishiri akuzala ndenge nini plishiri episo ni makambo yango ndenge eza kokendila yaya vandisa na monoko nonyeko ozomona te keza makambo minene ntongo baye kosenga biso pardon tovandi mpe awa baye basengi pardon mpo pasel apesi mwana moko ya moke mokumba baye kosenga yango awa to baye kosenga ndako nanga na miniti wana mpo yo ndo ya papa na exil nga naza tata mwasi na ye ntongo baye kosenga pardon eluka nga nazala bon sikoyo ou bien Lisette azawa ayoki to marina par hasard aleki awa yebisanga biso eza ndenge nini yebisanga Zuba, tu para ya Zuba, Zuba para ya Zuba, Zuba para ya Zuba, na ibakite, na ibisiyo, siasi. Mwana yu akenda dikalasi, siasi. Fedi na sini. Tango zo ba chance, mais toi na problème sérieux. Pour le coup la ba parane ba ye. Opesa ki bango réponse ni. Na lubaki, na solu na leki na ngai na butama ngamo kute. Na butama na leki na ngai. Ibakata busire ngana solda na ibakata tena kama terecho bangu ba yibite ke mwana uyiba tedi bumu koku nangai yaya yo mtoza mobali makamususu ekoya na libota ngane ifuna kima opesa nga solution mais siko yo makamu nyonso tu ekoma na libota obaka na bota manga moko te olingaka kobimisanga liboso laji bakata laji talambula nini na kumi na yangu talambula nini na kumi na yangu ibakata kotango oyebisi bango ozozela oswana leki na mwasi baloba ibe madame papa tokuzila pele na yo nde tokoyao yakumuna sikawana zakuyibate nakuyambilila bangu wapi nayamba bangu tunayamba bangu te nakuyamba bangu bwana sudala bangu nini madina na shimi bangu bwana bantu banini yaya tika kobika kaka yango zobela eze eloko moto abato biloko wana eza yango chose biso nde toza na chose ekodomine biso te lokola toza bato mokili esama liloba alors biso pe tozaka na maloba likolo ya makambo nyonso toyebi ndenge nini tolobela yango alors tikelanga temps navanda na réfléchir yo mpe réfléchir ndenge nini tokosala mpona makambo yaya oyo nalobi noyoki te naza kuyuka me bayeriza kusuka mwana wana batini bumu ya pe pasiteri atalaki te yangu pe bangu ba pasiteri soki baza kutala vyonini na kuteya wana fo munaka bana nike na lazo oyo madina zana yango atezaki mwana yangani atezaki mwana yangani keti naza kumuna nakula suka tika yangu suka na yangu naza kumuna ondile ngani nde okamata pasiteri na jitu okamata yile jitu obengaki nga po tosolola nga na yo siko agitation ngani donc devant bango mpo ozalaki agité boye nazalaki agité te sikoyo ozalaki agité te sikoyo epalanga nde osala agitation ebakete uzali deki mama lubaka yo nte tutikala na yo likula leki ya mutima mama lelo azali te eza kumitina te ibakata yaya tika baagitation wana ko
obengenga mpo tozwa solution mais klishidi te akamati mwana klishidi ndatidi bumu makambo ezokoma minene eyanga bato mosusu bana se baoluka bakomisa makambo minene yo kasi ndenge ezala ti ayebi ndako na ngai seka ayebi mpe ndako nani wana azosala bankete ne nyonso azotambola baadresse na biso ifo ayeba nani wana nga na bimi libanda natini marina crédit namoni awumeli nga teke mwana mpe na eta oyo aza so tozokangeka na ndako lokola na prison te natindaki mwa bacrédit babiloko ya mike yaya namoni kobima na nga na obima marina azoya mani mpe azoya modele oyo emani apesi mwa marina sava ezongelaka nga akalaki mbauti apesi na medina sava yaduli sava nelobelanga mwa mingi pesi mabikolo otikanga na yemba otikanga na yemba kuna nzamba lola otikanga na ganga kuna nzamba lola otikanga na loba kati na mokili nga nazalaki nde faible kutu bien nga nazalaki néglige kutu bien nga babenganga zoba kutu bien nga nazalaki sans valeur kasi nzamba lola alokotanga ye nzambe oyo alola alokotanga ye alobi na ngai ye nga nabanga te alobi na ngai ye nga nalenga te ayaki na mokili mpona baoyo basanga kofana kolokota mpona baoyo basundola alobi lisusu kenda akoma nyonso na ngai akoma papa na ngai akoma mama na ngai akoma yaya na ngai otikanga na yemba otikanga na yemba mpona nzamba lola otikanga na ganga kasi na mokili nga nazalaki nde faible kutu bien nga nazalaki néglige nabeta mbonda nabeta milolo nakanga makasi nasali shwa na préféré na koyembe na yo Brava mon chéri, mon chaka. Le Dieu puissant et véritable, c'est toi Jésus-Christ de Nazareth. Otikanga na yemba, otikanga na yemba kuna nzamba lola, otikanga na ganga kuna nzamba lola, otikanga na loba kati na mokili nga nazalaki nde faible kutu bien nga nazalaki néglige kutu bien nga babenganga zoba kutu bien nga nazalaki sans valeur kasi nzamba lola alokotanga ye nzambe oyo alola alokotanga ye alobi na ngai ye nga nabanga te alobi na ngai ye nga nalenga te ayaki na mokili mpona baoyo basanga kofana kolokota mpona baoyo basundola alobi lisusu kenda akoma nyonso na ngai akoma papa na ngai akoma mama na ngai akoma yaya na ngai otikanga na yemba otikanga na yemba mpona nzamba lola otikanga na ganga kasi na mokili nga nazalaki nde faible kutu bien nga nazalaki néglige kutu bien nga babenganga zoba kutu bien nga nazalaki sans valeur kasi nzamba lola alokotanga ye alobi na ngai nga nabanga te akofana
Golgotha pona baoyo baboka kufana Golgotha pona baoyo basundola alobi lisusu yenda koma nyonso nanga akoma seke nanga ye akoma force nanga ye yende protection nanga ye lelonga ye asali nini ezo afuti nini baninga na banoko ya mbongo baninga na bafami bapara babonga oyanga fami papa totalelaka yo oyanga fami papa totela yo motema yawe yotya bashifre esika zero ezalaki otya bango esika nazangaki maloba soki nga nakanisi bipai na uti etindi nga na yemba na mwana mpate na mokonzi ya bakonzi lelo ngai asali nini ezo afuti nini bato mbongo alobi lelo basila koleka bamopa walobi lelo bakoma kosenga basibilaka na nzambe elekaka te bapromesa nzambe elekaka te oyo alobaki nanga kuna nalemba na labwe oyo alobaki nanga na motel fikine namoni na miso lelo nasimbi na maboko namoni na miso lelo nasimbi na maboko toluka bambongo mbongo akosomba lipa toluka bambongo mbongo akofuta ndako minervale koloba te ese babengani elamba ya kodefa nani asomelanga papa na kitona ekona name batindi mama bimatongo mama ke koteka mama bimatongo mama ke koteka soki mpe ateki te nga na kolia nini soki mpe ateki te nga na kolata nini yawe fasa batrase esika manere alekaki kolongola soni ya libota nanga soki nga nakanisi bipai na uti etindi nga na yemba na mwana mpate na mokonzi ya bakonzi olie mwa nzambe yawe yolongolaka soni ondo opesaka valere na oyo babwaki yawe olokota gedeon na famille ya pauvre akoma vaya ero maloba nini naloba esemwa motema nanga eza yo nde nzamboyo esika babwaki esika bato basundoli yawe okotaka mpe opesaka ntina naloba nini ye nayebi mosika na uti kuna nalemba nakokaki kocangaka yawe na ngai alokotinga apesa ntina masansi lelo bakoma korespektenga satala kati ya prison kolanga joseph oyo opesi ntina ye nabisi ye premier ministre na miso ya bato bakumisi yo biso netangi nazangi maloba koloba yawe motema nanga eyembi biso netangi kitoko makasi mona nzambe asulia makasi amo lusambo ya babien